bana kine bana Zabra bana de partout bana Europe bana États-Unis vraiment tozana esengo mingi ndenge bozolanda biso à tout moment. Merci na basuggestion na bino na nyonso bino bokosala po te émission ekende liboso solo bandeko balandi lelo ezali mokolo mwa misato epai wapi bamama ya association des femmes kimbanguistes bakoyanganaka na centre d'accueil. Alors bandeko balandi mpona kotalisa ete oyo biso tokomona yango nde tokotalisa bino parce que nos devoirs est de vous informer. Alors yango tokolakisa bino nyonso ekolekaka mokolo mwa misato mpona misato ya lelo vraiment tobandaka à partir de 10h nayebisa bino mabondeli ebandaka na ngonga ya 10h 12h prière dans ça prière ya fait ya mabondeli ya beko nsima nde 14h nde ngonga ekobetaka mateya ebandi oyo tobengi exhortation ebandi ti tokomi na 15h nde libondeli oyo tokangaka mabondeli ya journée ebetamaka na ngonga ya 15h. Alors mpona koke mosika te mabondeli esesili prière à 12h esi ekangami tokokende lisusu kotala lolenge kani bandeko oyo bakoteya moteya mokolo mwa lelo oyo akoteya bamama akolesa biso mokolo mwa lelo yango tokokende na bino ensemble tokende koyoka oyo ekobongola bomoi na biso mpe ekopesa biso bomoi ya seko. Alors tokende kolanda lolenge kani maso ekosalema soko mwangu mokali na ye te soko mwangu mwasi na ye te soko ngombe mokali na ye te soko punda na ye te soko eloko nini ezali na mozala na yo te nde toleki na mokanda tolobaki ya bagalati to galate 21 soki tomoni tobanda kotanga na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu nalobi ete botambola na molimo mpe bopekisa mposa na nzoto nzela te nzambi mposa na nzoto ekobundanaka na posa na molimo mpe posa na molimo ekobundanaka na posa na nzoto nyonso mibale ekotemelanaka ekopekisa bino ete bozanga kotosa tokosala yango ekani bino nde soko bokokambama na molimo bozali na se na mobeko te misala na nzoto imonani polele yango oyo ekobo makambo na bosoto pite kosambela bikeko ndoki kaka kowelana zuwa nkanda kolulela kokabwana koponapona koboma bato kolangwa masanga bilambo na lokoso mpe makambo na motindo nyonso nazali kokebisa bino lokola ekebisaki ngai bino liboso ete baoyo bakosalaka makambo yango bakosangola bokonzi na nzambe te na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen tobondela tosengi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu nzambe na biso ntango nyonso tosenga na bolimbisi papa kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu touti kotanga mikanda mibale ndenge ezali momesano tobandaki na mokanda ya exode toyebi yango nde bakoyebisaka biso ezali kobima soki kobima ezalaki se kokota nde ezalaki liboso bakoyebisaka biso bana ya israele bakotaki bongo na egypte kuna toyebi bakotaki 70 personnes mais joseph azalaki deja kuna bakomaki 71 ya solo bawumelaki basalaki kasa 30 pamba te ezalaki promese tata nzambe apesaki yango epai ya abraham libota na yo kokota bongo na mokili mosusu bakowumela bakosala kasa 30 yango mpe kokaki bakotaki bawumelaki na kobima na bango babimaki 600 000 na motango wana bayebisaka biso batangaki bamama te to bana mike te bazalaki na mbula na se ya 20 donc oyo bazalaki na 20 ti likolo mpe bazalaki makasi mpona kokunda etumba bango nde batangamaki na motango wana ya 600 000
ya solo ba mama na ngai soki batangaka biso mpe bamama mpona mokili oyo tomonaka bamama nde bazalaka ebele donc motango elingaki ezala ebele mais mpona bango kokota na mokili wana tata nzambe alakelaki bango ya solo na nzela ntango akomi na ngomba ya Sinai tata nzambe aponaki Moïse abengi ye na ngomba mpo ete akoka kozwa mibeko zomi oyo bazali kotangela ngai na yo na ngomba ya Sinai yango alors alobaki baoyo balingi baya ngambo ya nzambe oyo balingaki batikalaki Moïse azalaki mapanga mibeko bakokaki kuna moto ebelaki batikaki bakufaki na biso toba na Israel makambo nyonso nazali kosala soko kuna kopasola mabele emeli bango akosala boye moto ekobima malade ndenge na ndenge ezali kobima ezali kosilisa bango balobi mibale kaka Yosua na Kalebi mpe bakotaki na mokili wana elaka mpo na nini po ete bazalaki na kolimalima bakotaki mpe bolamu nyonso tata nzambe asalaki bango na mokili ya Egypte bazalaki na bowumbu tata nzambe azalaki kokisa bamale ezali kouta na likolo bazalaki kolia azali kosala kamusi ebele akati bango mer rouge bazalaki na bwati te eloko te me ekotala yango me mibale kaka nde bandimaki zomi mosusu nyonso bandimaki te po bati bamonaki bato bazalaki kuna minene minga bamonaki biso tokobazungala bango te oza na matanga mibeko zomi mpo na kutu tokokende so toyangani baza kotangela biso mibeko mpo na nini bazali kopesa biso ndakisa oyo amataki mbila na ntongo akweyaki azali kopesa mayele na oyo akomata na pokwa eta bakokweya te bao baza komata na pokwa nde biso bakimbongisi te bao bamataki na ntongo ezalaki bana Israel basilaki mibaleka nde bakotaki lelo ngai na yo mama kimbongisi bazali kotangela biso mibeko oyo tokokota poni tokobika bato poni na ntina na mibeko oyo toyebi mibeko zomi na mibale ya lingomba batangelaka biso yango awa me eloko ya kokama okomona mokolo ya bate bazali kotanga mibeko zomi na mibale okosomba mokolo ya yenga te me kaka wana bato bake kosomba mokolo ya yenga eske otosi sikoyo papa denge alobaka soki okufi bao baza kozwa bate mokolo wana soki akufi kaka likolo ezali polele me yo soki endeki kosomba eske okokota soki okufi soki kosambisama ekozala ngai na yo tokosambisama koleka bao tozali kobenga bango banoki mbangi te pamba te ngai na yo toyebi mibeko zomi na mibale ya lingomba toyebi mibeko zomi oyo bazali kotangela biso na mutu okomona so moto azali kotanga awa soki asote kaka mo moko okoyeba te atangi yango bien te ngai na yo tata mama kimbongisi te tobanga mibeko totosa mibeko ya tata nzambe totambola kati na yango po ete yango nde esisaki bandeko na biso bana ya Israel mibeko toleki na mokanda tolosi kotanga ya Galati toyebi kuna mokanda ya Galati oyo ezali mokanda mibale polo akomelaki bandeko na ye to akomaki yango na lingomba ya Galati okomela masanga te kotambola na pite te to na ekobo te koboma bato te makambo ebele batangeli biso kuna na mokanda na Galati kende kotanga yo moko koyoka mpo na nini bazali kokebisa ngai na yo totika misala nyonso ya mabe tozali kokota bientôt na le 6 avril mais fête déjà papa alobi le 12 octobre ebandi toko déjà na fête papa simo kimbangu kianga nazali koprepare bilan na ye oyo akopresente yango na mokili banda bandimi ngomba na ye tala makambo ndenge elekaki tala bandimi tala misala mais na kati na bandimi sikoyo bandimi nini yango ya kopresente bango mais akati ngai na yo privilège nan tokoti na 2021 te bien sûr fete ebandi alobi tokolisalisali na biso tozala na kindoki te kokoma bato te na moyibi te epuso ndongo yango nyonso tochange comportement na biso bizali na biso changement ya mentalité mpona mopresente yango papa pasimoki mbango kiangani nzambe moli mosantu tosalaki mabe mingi na bikekeleki mais keke oyo ekomi ya suka alobi na kosala likambo na kati na mokili oyo banda mokili ekelama na likambo wana etikala komonana te etikala kosalema te ngai na yo toyebi likambo yango te kaka ye moko nde ayebi pamba te tomonaka na ntango ya Noe mokili mo ezindaki na mai na ntango wana bana mike bazalaki bamama mpe bazalaki na maternité bazalaki bapaka mpe ya mikolo makasi bazalaki me ayokelaki bango mawa te nyonso bamelaki mai mpe basilaki Sodome na Gomore ndenge moko moto etumbaki ayokaki mawa te meme aloba papa simoki mbango tianga soko olandi yango soko oyoka alobi nzambe azalaka na kanda makasi kanda na ye yaka na ntina na mibeko soko ozali kopuka mibeko na ye ozali kotumbola kanda na ye me posa na ye ezali ngai na yo kimbongisi te
surtout ba maman balobaka éduquer une femme c'est éduquer toute une nation ce qui moi si azana bizela malamu moi si on a ko éduquer nation mobimba et pourquoi pas sur ngai na yo maman qui mbangiste tozana bizela malamu mokilo ekobikisa mapona biso mais soki ngai na yo tozana bizela mabe pasi ya makasi ezali koya mais papa si moki bango tianga na lobi mokolo wana tozela yango toyokaka nzembo jeteke yembelaka biso awa abi mokolo wana molili ya makasi ekokota na mokili mobimba ekowinda papa si moki bango tianga na lobi moto ekobanda na ndako na yo moto makasi ekopela bisika nyonso otie biloko wana ya mabe oyo ezali kokundisa eza mpe molimo saku moto ekopela ntina libanda okoka koboma moto wana te me ntango yango apesi ngai na yo tokongisa bizali na biso totika kosala mabe totanga mokanda na galati malamu toyeba makambo nini eyakomi na kati eske tokokota soki na bizali wana ya mabe te tochange comportement na biso tochange mentalité na biso mais kozala pasi soki mokolo wana ya suka na ngai na yo mama bimamiste teke kokuba lisusu na bano bimamiste kozala pasi papa mosusu mpe bazali kopesa biso na niveau ya mabala okomona mama mosusu azali kolinga bokilo na ye te mama yo tala mama mwilu ndenge azalaki ezaleli ya mama mwilu ya botosi ya ndenge wana me yo mama kimbangiste ozopoya mama bokilo swati mobali mama oyo aboteli yo mobali swati yo mama oyo mwana yo abali oza koyina mwasi ya mwana na yo mpona nini na ntango oyo lisusu bizali nini biso tokolakisa yango na 2021 tochange comportement na biso tozala na bolingo oyo nyonso ezali pamba oyo toza komona na se na ntango ezali pamba papa simoki mangu kia na babi makambo nyonso tozali kosala nyonso ekoya na kosambisama sikoyo mokolo wana ozanga kaka kokota na bokonzi ya tata nzambe mpo na koyina swati bokilo na yo swati mwasi ya mwana na yo swati koyina bana oyo okutaki sangisa biso bakimbangise bamama kimbangise tosangisaka me tukabolaka te mama kimbangise zala na bolingo toimite mama mwilu na oyo nyonso azalaki kosala mama mwilu azalaki koganga te mama mwilu azalaki koloba na se mama mwilu azalaki ya kokabola biloko soki bato baza na nzala ata oza na nzala te soki kaka oyepa mama mwilu azali kotala na libumu sikoyo toyembaka ngo kaka na minoko me tosalelaka yango te mpo na nini te sikoyo mwana yo tokokota kaka na makambo mabe tosalaka kolata bapantalon kolata bakola bameche na motu verni bapekisi kotia te yo lobi na te kaka pale me toyoka mokomosu na nkamba base wana epekisa motu kokota na lola mpo na likambo ya bale nsima na ye mwana verni azali kobeta abaluka boye mwana ya verni aza nsima na ye otiaki verni na ngai nalande ti awa place okoti tala yo lobi kaka bale epesa ngai na yo mama kimbangiste surtout soki biso tobongwani tokobongola mokili oyo ndenge tata simoki mbango azali koloba yango na moke oyo toyoki tomeka kosimba yango biso banso tosalela po tomokola suka to obikisama okomba tata mwana mpe tata molimo santu amen totelema tusamba nakumbwa te mwana etata mwanda velela tata zoni mansuru dikampungu yako esikiswa dika kifumu kyako kiza dika luzolo akulavanga watoto kevoso mumazulu dakweli twalimukalungu tuvale lumbeki utuyamuzila fuka zetu voso vyetu pito yambuzili batufili fuka ututolani pokumunu kolokasi tutana mukwambi kadi kyako kifumu yenkolo yekepo byangu yangu munakumbwa seyo mwana yetata mwanda velela amen Kotilezulu ukutika baveleli Koti ante moke kuba kotesa Nikolwa vuvu misinga vumbula Iya nikaka uvana nusa nisu Vantange zulu kutia totope Kana umvwa makemu na kutufunuko Zola kwanza mbi kwa sunda kikilu Iya ni kaka uvana nusadisu Matande zulu kuntia totompe Kana umvwa makemu na kutufunuko Zola kwanza mbi
kwasunda kikilu. Somme 3 Ale Kaliboso. Somme 3. Tosengi mutu ya Somme 3 Ale Kaliboso. Mutu ya le 6 avril. Bato misatu mpona mabondeli. Ba mama to baye mabondeli tokokimaka mbangu mpona mabondeli. Mama ya Nzembo moto akokangila biso mibondeli. Mama conseillère générale Mama Madame Pélagie. Allez tokei biso nyonso tokoki botozela nanu plutôt nantina ya pasi. Nantina ya pasi na mokili. Pasi ya baki ngola. Nasengi mabondeli po mobali na ngai. Po mobali na ngai azali na hôpital ya Kimbanteke. Botia biso na mabondeli na kombo ya tata mwana Molio Mosam. Kombo na ye Papa Richard Dimbaka. Na kombo Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude s'élève contre moi. Combien qui disent à mon sujet prie de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, tu m'élèves ma tête. Et ma voix, je crie à l'Éternel et me répond de sa montagne sainte. Je me couche, je m'endors, je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas le myriade de bœufs qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel. Sauve-moi, mon Dieu, car tu pries seul au don de le champ, tu frappes à la joue tous les ennemis. Les saluts est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. bolingo mawa na yo monene epai na biso bekelamu na yo tokosengaka bolimbisi po tomikoki te bino bozali basantu biso bozali basumuki tata limbisa mabunga mabiso mayemanso tosili kosalela yo tatongo tikino ntango oyo lelo ezali mokolo monene tosileli kozwa invitation ya yo mama mwili toyeba répondre na molulu na yo oyo kobisilaka biso bamama mokolo na mokolo mpe ntango na ntango Tolani kwete bakolela na tena na mai masili kozima makakati na mokinasio na ntango. Kami tozali kose uta mokolo mwa le 12 octobre yo déclenché qui était tokoti déjà na bain ya centenaire na biso. Tozali kosalela kaka bozoli komala na yo kobisa makati na biso na mokolo ya santa papa na libote ya moko na moko. Mpasi na biso euti ntango molai bakata oyo likopamusa biso li na biso selelaka na bayakala ya mingi mwingine tulikuwa natumika papa akakwenda kumlipa mshahara wake eko nasumbuka na malali papa wewe ndio uende kamsimulie bila mlipe pesa yake azote mkutano kwa nayo mwingine analomba papa asaidie wapate franga juu ya garanti Mungu ya
kalesizawi wateuzi mketo dini mukunga katanzani utomusabito bantu msatuza kumukila kupena mwana Kristo katigonga na wawanani utabekila kumweko Yesu Kristo ngevo wanzo nazuliza muntu watamkila mkona shoni yewakoma vanatiku mosi emini utomene ndiosa yangu ngezo nini ukila betu bantu kakala yangu kakimosi koko ukalanga kumosi mandoni Umvitukan kuzuru wasonga makala yako wadadoro kibako Iwa wasonga vizuri wako Warafina benda muzaya viva kituna wakakano semu mpikisi Wanda venela sikakunu kaisi kakala hivyo kanchika rukuzaya Uvazela mumukanda moyo kumina gazo Unukukia kia lesiza vini Tatanzani fumetu Yesu Kristo ngeitata mwanda venela Mzee Jovote na Babila kana mesomeno kaditubana na milemorozolanga Ufisa mabisabile nchoni kaditubweza malakanikina Ufukamini banamani meno pasibuta mona leo veno Utoni nembizeto kadizaya viva niku kasipateza zaya ngeketi unani Utuvisisa kabuleto zayi wakimwana kaka Ukuma kabizeto vivutu vitusaki vitufwa Indevo, indita, tatu ya makila mkila jana. Dito katone intimimu kia kaka konge kaka istuani mketo. Ututani na kabitukondo wa kakali na kala kikogela keto balena. Utusikisa mbita zena yeto banza. Sima biluketo kumo kutani na sumone toko. Aditu zeto vonge fumo Yesu Kristo juwa kila vanati kasibota zikwa banawanzari. Iyome likukubamu mzaya kila. Afrika, Europa, Amerika, Asia, Australia. Hebu wako mpaka masarataki wanatanda kodi ya makubwa. Mzaza kama mkaza kimepaka mkujila tuajisi. Yudugina ya pasi peni, ya kiaji mbele. Mungu wafezi kutuwanisa, beto tunagonda sana. Ilomele walukaluliza momo maonzo no, pasipo likufamu liza muza ya lima. Pasipo makala izindima, mawizana. Ngomo bisikiye ko ko bandomo mukumbase mwana Onzami Eroko nito ko kala to ko kikolo ga boso na ate papa yo binte Bosi ko le mama ka biso na babosa na biso na besani ya na biso Wale ka kisere bolo kwa Nikole bolo kwa bolo ba ka watu ko nikole kwa Kwa kutoka Ndio kwa kusema baba besani Ora fortuna apa kolonikai. Ora fortuna apa kolonikai. Osini kolo mama trata watoto wa. Ora fortuna oyo sankiso na dosa. Osini kolo pasenya ya mama papa. Otina kusa dosaya hapa te. Ora asara na tuna ina asara baba wote hapo tuwa mfuti. Mkojina disarana hii. Wote lazima tutoe baina yote. Toto bikate. Mchana vizuri baina yo. Watu wote mmoja wako wakate. Baina yote mmoja. Alisema mmoja mmoja. Usiku leo mama tindu mmoja tuta mbali na hii. Alikuwa mtania tutara nganje baba. Kutika kulera tawe baina yo. Echanga nifutate. Soki papa bibina opitari na gura na yo papa. Tukutana kutesa wanyo fito. Usiku mwana doya tindu mfanyana tina ya somo na yo. Kanesera yo. Hata kati ya pasai wana yo basi mbalo. Baka nesera yo ya hapo kesa na mtano na yo. Kwa mama na kuza mdomo safi. Amen. Na kombo ya tata ya mwana molio mosantu baye koyaki reta basili kopesa biso mateya na mama Selo mama Welo Mireille yazali mama Selo ya Lingwala nana Bukama Atei biso na mikanda miye Atei biso n'Exode chapitre 20
banda na nzela liboso kino na 17. Exode chapitre 20 du 1er verset au 17e verset. Aye kotanga na mukanda ya Santo Paulo na Bagalatia. Galates chapitre 5 du 16e au 21e verset. Thème ya mateya na ye, changement du comportement. To changer comportement. Ba mama bana na ngai. Tolandi ndenge mama asili kopesa biso mateya na ye. Wuta na mukanda Exode 20. Biso nyonso chaque mercredi toyaka pour répondre na invitation. Invitation yango ya mama Mwilu. Mutu nyonso librement mama nyonso akolongwaka na ndako na ye sans ke baforce ye ayebi ke nazokende na mokolo ya misato. Na nzela oyo mama Mwilu atikila biso na kei pamba te mama Mwilu yende mutu oyo abongisela biso likambo oyo biso toyelaka awa kokamwa. Tokomona ete musala oyo batikila mama Mwilu po ete biso balandi tolandaka ye tozali kolanda yango na ndenge malamu te. Nzoka nde likanisi esengela te ezala kaka moko wana nde kopesa tata Nzambe esengo. Okomona esengo ya tata Nzambe ndenge ya kosepelaka tango azali komona bana na ye préparatif oyo bango bakosalaka po ete baya na esika esanto epesaka Nzambe esengo. Mutu mususu akomibongisa zwe bonga, mutu mususu asombi kiti, mutu mususu alungi soki place nini akovanda po ete ayoka mateya malamu. Tozali na kati na ndako ya Nzambe, un moment donné makanisi ekomi mibale misatu okomi kosolola makambo etikalaki kuna na ndako omemi yango ti awa na ndako. Tala bandeko na ngai nde bavandi kuna na kati na nzete kuna bazali moto na moto na likanisi na ye ndenge tozali oyo ati bamama communal tovandi mutu na likanisi na ye. Tozwi tribune ya bamikolo bakonzi nzoka nde toyaki mpona koexorte, toyaki mpo ete tosanjola tokumisa mama Mwilu moto na moto na likanisi na ye. Oyete bamama, oyete bana na biso likanisi esengeli ezala kaka sur mama Mwilu. Likabo na ngai na kozwa ezali nini? Tozala mayele toyokaki na le 12 papa lobi banda lelo fête ya le 21 ya 2021 e bandi papa sayebaki mwana na ye ya solo azali kotambola ndenge nini eyokozalaka mingi na kati na bafeti na biso kasi kozakona musengo na
bokumisa ye botia mutu wana maboko po ete asala mosala malamu kasi biso tolobaka pona nini ye ngai te boye te bamama boye te tozali kobebisa mama mwila welanaka na mutu te mama mwila swana na mutu te mama mwila bunda na mutu te soki tokotala na likambo ya kowela na mama pa yebisi biso yango tozali kowela na surtout na kati na mabala mama bokilo na mwasi ya libala mwasi ya libala mama ndenge nini yozali kobosana ke mama wana ye mutu abotila yo mobali esengeli otosa ye esengeli opesa ye lokumu soki ye te mbele bokutani na tata na yo wana te mbele bomonani na tata Antoine te mwa mutu ya Thompson ekosa yo te soki eloko nini ekosa yo te tika kowelana na mama bokilo mama bokilo mama bokilo yo omoni mwana ya batu aye na famille na yo aye na libota na yo ozali kowelana na ye akomi mbanda na yo azali mbanda na yo te azali mwana na yo zwa ye ndenge ozwaka mwana na yo ya mobali mwana na yo penza ata asali erreur vandisa ye teya ye bamama bokilo mingi bazalaka soki amoni mwasi ya mwana na ye alati eloko ya kitoko ye pa aluli yango alingi ye pa alati eloko wana boye te mama boye te yo po balaka tango boti mwana wana ozalaka na ndako ya mobali yo po lingaka te basemeki na yo basala yo ndenge wana ezali mabe zwa mwana moninga lokola mwana na yo povanda esika moko teya ye malamu okomona mabe ya mwana ekomona na te mabe mingi ya bana toza kobala ezomona na pamba te biso tozomema bango na kisoda tozomema bango na kimilitaire mwana ya batu apema te mwana ya batu amela mai te mama yo po melaka mai yo po pemaka yo po lataka yo po liaka boni na mwana ya batu nzambe akosepela te mama mwilu akosepela te ba mama bokilo toyeba likambo yebele tozali abana na biso babala nanga mutu nazoloba ngape soki nasalaka ngo nami yeba bien soki nazalaka bongo ezali pasi ya malamu mama bokilo pe akozalaka na mwango banga kweta manke yo soki ozali kotia kaka bambeli mama yeba za mwana mutu keba kasi yo mwana mutu tokumisi yo te kweto manke mama na yo jamais okoki kosalela likambo ndenge wana te osali mabe senga pardon pa mama na yo azali mama na yo azali koza susu mibale te aza mama na yo eloko moko bokoki kowelana ezali te bana na biso ntango biloko kobala kobosana te okende kokutana na mama bokilo zwa mama wana sala lokolo bosani mama oyo otiki kuna tika mangala makasi obandi visika tika vi yango obandango na lolenge ya malamu obandango na lolenge ya mabe te kolanda no baninga te mama soko ozwi mwa chance wana ozwi ndako na yo batela ndako na yo batela basemeki na yo langage ya malamu mwa mutu ya Thompson ekosa yo te tika kowelana
na bandeko ke kokuta na ndako ya libala mama tika kowelana na mwana ya bato aye kokuta yo na kati na elateli na biso na kati na esaleli na biso kokamwa mokolo wana oyo bayambaki bana awa ndenge nini basentelema bakoki koleka nombre ya basekoki seke tobongwani na biso te tolambami nanu te toza nanu mobesu papa aza na pasi solosolo ata ndenge tozoganga boye eza nango vraiment pasi kaka nombre ya basentelema ekomi soki combien wana balobaki donc tozochange te mateya bazoteya biso ezokende kaka pamba mama likambo te telema na meshi na yo telema na elateli no ya kitente eske bino bokanisi biso tozalaka kitoko te bana biso mpe tozalaka kitoko ongisi vi na yo te eyaka mpe mbala mibale te surtout soki obandi kobota oboti awo oboti awo c'est fini pour toi c'est fini donc vie ebebi tokeba tobongisa bizaleli ndenge toyoki kuna na thème na ye changement de comportement soki nazalaki mutu ya boye boye tika na changer kombo ya tata mwana mpe molimo santo humanisme oye eseyoza te nkamba oye epeto bien epeto kombo ya tata mwana mpe molimo santo lelo tozali mercredi 28 octobre 2020 tolandi matei epai ya mama selo welo mireille akei biso na Exode chapitre 1 chapitre 20 verset 1 à 17 pe mokanda mwa Galate to bagalatia chapitre 5 verset 16 à 21 bamama tolala mingi tolandi matei na biso pe commentaire ya mama évangéliste national mama na likambo bapesi biso tobongola bizaleli na biso tobongola bizaleli nde esika boye toleki na biloko ya baweli tozali kati na yo ekolo lobiko na biso Mama présidente oyo babombi l'association des femmes Kimbangi na kati ya paroisse na liboso wana
kaboye tokotelemisa mokonzi na biso ya RTC na yango tosenga na mama révérende Nancy Mukokango basi ya bangola maka yango nafasi kosuwa mino omoindo adika pasi ya bambala yondi maka yango ya mukili yondi maka yango kokatela ligongolo yondi maka yango nafasi kosuwa mino omoindo adika mama Humanisme oye! Humanisme oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, Église universelle. Kama moye! Oye! Oza nesengote? Mercredi. Mokolo ya lundi soki tozala réunion natalisaka bamama na nga na nsima. Komona hôpital moko ya monene. Bato baza na baposibilité nde bakendaka na hôpital wako baza na mbongo me bongo kaka miniti moke bato babandi kolela malgré mbongo na ye me pema wana nzambe alongwani ye yango donc biso soki apesi biso ya ofele tozalaka na esengo ya kokumisaka ye surtout mokolo ya lelo ya mercredi mama mwilikiamanga marizitani oye témoignage te soki ezalaki lingomba ya batémoignage me boyokaka ntango nyonso bolamu ya tata Simon Kimbangu tia ngai moko na moko azali na témoignage na ye nde yango tobetaka tolo solo tozali na nzambe toyotaki kolandama te matei na biso ya mokolo malelo biso baetoyaka retard tosalaka effort tokomaka na ngonga malamu Maté en tout cas ezalaki kitoko maman évangéliste alekani abeti mpe sete makasi na ntina ya mateyi ya lelo saka ta komituna soki biso bakimbangiste bazali kaka koteya biso na ntina elateli na ntina etamboli na ntina bizaleli na biso ere moko esalaka motema pasi biso tozali lisusu bato bakoki koteya biso lisusu na makambo wana te fo babetaka kaka sete mpo eza likambo bakoki kolobela biso me na makambo tokoki kozala lisusu te bizaleli moteyi ya lelo azalaki inspiré na kotala mokolo ya dimanche bamama oye bamama tozali na devoir makasi tosunganaka tosunga mpe bana na biso dimanche nga nayeki na mwa retard moke mpona koluka transport kasi na kotala na porte makambo ezalaki na porte nayokaki na soni ete mama azali kotambwisa bamama azali kokota aza komona makambo ezali na porte
tozali koteama mingi soki oye mercredi na bien kokoyoka mama leki ndenge abetaka sete na makambo ezali kolobama mardi na yujiki kuna na nkambo makambo ya minene nzambe na biso azali koyebisa na biso surtout biso bamama biso tobengami basoutien mama na porte azoswana na pied gauche wana te yango ete obima na ndako na yo tala nanu mitala yango mundele ntango mosusu asali miro ya mobimba ya molai po ava bima aza kotala baza na motuti na makolo ndenge nini alateli ozwi echarpe bien sûr eza echarpe ya vert mais biso na lingomba na biso balobi echarpe tokoki kolata yango te ozwi echarpe olati uniforme kitoko ozwi echarpe no ya vert otie na motu bien gauche aza na devoir ya kotelemisa yo koyebisa yo ete mama boye te soki olingi kokota kende change echarpe na yo mama fotuna pied gauche bongo yo chapeau oyo olati yomoni yoka na chapeau olati nde olataka nde nalata te nayoki na soni nazobengana pembeni na bi po soki natelemi awa eza mokolo eyenga ekozala malamu mingi te nde tozoteyama mokolo na mokolo biso bamama batata baza koteya biso toza koyoka te biso moko mpe bamama tozoteyama awa toyebi te mama kibangise soki obiki te bozoka na yo moko elateli dimanche chapeau oyo ya vert chapeau wana eza ya biso te soki ozotambola na nzela omoni moto ya chapeau wana alati ya vert yo bendelaka deja ebaki aza moto ya ngambu wana mais soki tokomi kokotia confusion dimanche ezalaki bamama mingi na chapeau wana ya vert biso totikalaki na lukutakano ya 2 jours papa mario na kati ya temple abeleli bamama afiki bazali mama général azali balobi mama général eza bimaki mama national azali lokola ezalaki na suka na telemi na bimi liboso alobi mama elateli ya bamama ezali kitoko lisusu te boteya bamama bakoki kozwaka kaka te oyo bamoni na ngambu balati yango bamemi yango epai na biso surtout na ntina ya uniforme toyebi bauniforme na biso tolataka kozala bisombasomba te uniforme na biso oyebi yango malamu oyo ekobima kaka na nzela lokola omoni yango eza vert blanc otie na nzoto bapapa baza koteya biso likambo na echarpe na chapeau ya vert bamama totika bamama oye bana mama mwilo ye osepeli te tozotema mpo tokoka kobika nzambe na biso azali koteya biso mponi na aza na mposa azwa perti te aza na mposa ete milimo na biso koka kobika ye ayeki mpona kosala mosala ya mpunda te nde balobaka ayeki nde mpona korekupere biso nde bisaleli na biso ezala ya malamu dimanche tomoni basaint-elame yo ntango babengi yo saint-elame donc okweyaki na ntina ya mibeko yo moko otali opeze omoni ke sikoyo nakoki nazonga na nzela kasi babote oyo bosalaki mokolo eyenga ezalaki exagere tofandi na tribu tozomona ndenge bazokobimisa basaint-elama babote ya kitoko te toza bana basi opakoli mwa poudre na yo ozwi mwa soki nini fixe mwa brillant na yo lèvre moke otie okokonga ntango mosu kutu soki osali bote exagere okomi kutu mabe elongi mwana ebimi kitoko te olati vert blanc ozwi rouge ya lèvre ya makasi okoti na monoko ebimisi yo mabe ozwi crayon ya bleu opoti botie mpuna tieke boye okobonga te mais soki oza no simple olati elamba na yo ya vert blanc bamamo ye yayi te tumeso na nzela batunaka bino te ngata na malai wana na motuka te ezwanga na ndako ememanga awa na nzela soki olati vert blanc oluka obimi kitoko mama obimi kitoko bakumisaka biso bayango bana mibali mi balobaka kobana kimbangisi te soki olati uniforme bazala lokwa bachinoise bakokana tokokoyeba te wapi napona nani natika nani akozala na shwa te mponi tobimaka kitoko tellement soki moko mitalobi antuka nzambe mpenza kelenga kitoko mais ntango ozisusu babote wana exagere omamiki obebi ntango koya na port obandi kobenda na pied gauche
gauche eza mosala na ye totika kotumisa bapie gauche yango bamama tosunga mpe bana na biso ya basi bitambala ezalaka nango cher te na 1000 francs na tongolo okozwa kitambala ata 500 francs okozwa kitambala ata ezali mwa bafere moko na bapembe eza nango uniforme kitambala moko ya bien soki mpe eza tout vert eza nango mpe mabe te pembe kaka loba pembe mpo eza ya banganga ya nzambe mais modele bamama tozofingisa elingomba eza kitoko te poto moto aza koleka aza na ekimbangiste te aza na makolo mais azomona ndenge embouteillage ezosalama libanda na nini mosusu bazolongola bacrayon mosusu bazolongola bapoudre mosusu bazolongola barouge ezosala kitoko te et surtout likambo ya kosomba mokolo ya dimanche wana mpenza biso bakimbangiste nayebi te mobeko wana soki bakolongola ngo ou bien batika kaka mpo mpenza ezosala soni na mawa kosomba mokolo eyenga balobi tokosomba te mama bongisa mwa mai mwa jus na yo na sak bongisela bana mwa lipa mwa gato ezala nango mpe cher te gato ya 100 francs eza nango ya 200 francs ezali jus mpe eza nango moins cher 508 jus mai mpe eza nango ata baopira sachet osombeli bana kasi komona boye ntongo matia nani ebandi te me tobandi deja kosomba touti bandako matia kuto toyoki te me tobandi kosomba bato batekelaka biso biloko soki baye nango dimanche etamboli te etuli dimanche oyo kolanda bakoya nango te bayebiki bakimbangise mokolo yenga basombaka te me ntango bango baye na biloko biso tosombi bakosala nini bakoya nango yango tosala keba na likambo wana bongisela bana programme samedi na kutu na ndako avant boya babourde ekoma nango ebele tina bana mai ata na bourde ozwi bakopo ya plastike otie na saki ekopese te me lisumu ya mokolo eyenga ezali mabe makasi ndenge bayebisaka biso ete lisumu ntango ezali kokota na nzoto yo moko kolo nzoto okoyeba te libamboli mpe ntango ezali kokota na nzoto yo moko mpe mokolo nzoto okoyeba te okomona kaka ntango ozosala makambo ezali kokende liboso ozosala makambo ezali kokende liboso kasi ntango malédiction ekotaka na nzoto ya motu opusani boye likambo ezosimba te ozongisi boye ezosimba te oyo baba alokanga oyo tata mwasi alokanga oyo kuna papa lekuta alokinga oyo papa na nga tazosala nga boye ntango mosusu nkanda ya nzambe nde eza kokita kati na yo nde mwayo opusana na makambo ya kitoko ezali te tosala makasi dimanche epesaki ngai mawa ezalaki ngai na solo bagauche baswanaka na bamama eza kitoko te batata mpo bazala bango mpenza na problème te biso bamama yango ntango toyaka dimanche ya biso nyonso esengeli mpe mbelaka biso tozoya bongo ekozala malamu mingi pamba te ntango matie ezoteyama mutu na moto aza kozwa oyo aya plus azali mpe kochange na vi na ye pamba te tolobaka ete mate ezali malamu mpo yango ekobongolaka bisaleli ya mutu kasi soki oza koyoka te moye bisaleli ebongwana eza te bamama ye yango wana tosala makasi mate ekoka kozwa esika ndenge tolobaka tozalaka yoki ya pamba te kasi toyoka tobomba mpe tosalela mokolo moko ya pasi ekozelaka ngai na yo tokotunana na ntina na yango na ntina ya mateya toleki tozali bongo na programme ndenge mama secrétaire alobi ya kokende na bandundu le 29 novembre bamama présidente communale bosolera bamama parti ya bacommune mama azali na posa ya kokende bandundu mpona misala ya papa akomisa kongo ntango bonango ekokoka mama général akopesa biso monta nini oyo tokofuta mpona transport yokaki epai ya mama général bamama oye banani esi basali recensement totokola misala recensement na bakomi nayebi te soki bamama communale bacommunale oye stratégie nini boza kosala mpona recensement bamama ebele batomboli misapi te ntango mosu mpe baza ocourant na yango te recensement ya bamama
papa azali na besoin effectif ya bamama ya RDC mobimba bandeko na biso ya Europe esi basalaki batindaki ya bango biso tosala makasi recensement balobi ata mwana no ya mwasi abotami sika komisa kombo na ye po azali mama nde bamama communal bosunga biso na lombangu mama lobi mikolo oyo bokotela biso baliste na motuya ya mbongo oyo esilaki kosengama tosala makasi na ntina recensement po mikolo na biso ezali deja kokende ya misato toyebi ete tuna na pula ye na lutendele esengamaki basima bamama présidente boyebi combien de sacs po esengamaki na chaque commune nde mama présidente générale asengi na biso bamama ete yo moto ozali motema malamu ozali na posa ya kosoutenir misala ya papa Simon Kimbangu Kiangani ozali na sac na yo moko ya nsima sac na yo mibale ya nsima mema na lutendele soki omoni a partir ya awa saki ekopeze kende na mbongo basombelanga a partir ya mbudi po kuna eza plus proche ya kulaye nde tosala makasi nyonso ezali ya biso ya kokitisa mabele ezali te nyonso ezali ya biso mois de novembre mpe ezali mwana biso ya kolesi nkamba tosengi na bamama bokoka kosunga biso na babidon vide mai na nkamba ekomi nango ebele ekomi pamba mai na bapompe eza kobima kasi tozangi babidon oyo tokoki kobombelaka mai nde mama oyo tutisami na mokolo ya lelo ozali na bidon yela biso mokolo ya vendredi soki mpe lobi possibilité ezali omemeli biso soki lobi te vendredi o soki ezali na mafuta tokoka kosokola yango bidon ya 25 litres soki oza na bidon ya 25 litres po wana omoni ke kozwa place mingi te soki totie ba 20 litres okokozwa biso espace mingi kasi ya ba 25 litres ekozala biso mwa nini ya malamu yango tosengi na bamama boyela biso babidon vide le 24 décembre tokomata te tomatala mpo po papa alobaki yango na kati ya table alobi lingomba mobimba na lukutakano batangi kutu aski batangi njiki batangi apaki balobi tozanga te yango tosala makasi tokende kopesa nzambe na biso maboko na misala ya musée biso moko toyebi periode oyo tozali bafrontière mingi ezali ya kokangama papa atie motema na ye makasi na Kinshasa oye miroir de l'église oye papa lobi yango malamu motema na ye eza na Kinshasa biso tozali pembeni ya kamp tosala makasi le 24 décembre tomata ebele tomata na mpo nzambe molimo santu soki asepeli biso tofikaka mapamboli nde toumela kati na bolingo tosimba mibeko tosala mpe misala pamba te na kati na mokanda na nzambe soki totali na Matthieu 6 chapitre 6 na verset 19 kilo na 21 bazali kotalisa biso ete tobongisa misolo na biso na banki ya tata molimo santu kuna moyibi akokotaka te banzele mpe bakokota te kolakela kolia mbongo na biso ekobatelama malamu nde ngai na yo toyeba solo ete tata molimo santu nde banki ya malamu tobongisa misolo na biso epai na ye totonga nkamba Yerusalemi po ete mabota na biso koka kopambwama nde tosukisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Tata mwana mpe molimo santu kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu biso
Nzambe abatelaka biso mpe mabota ya biso ministre mata likolo tozali na ministre mata likolo tozali na ministre mata likolo tozali kobatela mabota na biso na bayo basala motondo ebele bazota likambo oyo bawe bakolandelaka yango bakela libota ministre kino na 500 francs ministre madame Kolo ministre kino na 500 Kombo na onani? Kombo nanga mama mami basosila malewa. Mama kolala kolamuka centenaire 2021 mikolo komi ya kokanga en tant que jeune maman olobi nini? En tout cas pour la fête na biso ya centenaire vraiment tomipesa mpona kosunga lingomba na biso mpe tokoka koyoka oyo nzambe na biso papa Simon Kibwanga azali koyebisa biso oyo alingi tika yango biso tolanda mpe tosalela yango tomipesa vraiment na misala mpona totonga vraiment tomipesa na bikateli ndenge nzambe na biso nde bapaster baza kotindama epai ya mokonzi ya mbule ntango bango balobi iyo biso mpe tolandi yango topesa ndenge nzambe na biso aza kotinda biso. Mama okoloba nini bamama bazala ni kilo bazolala na pongi baka ta mobu vraiment oyo baza kolala pongi oyo eza lisu ntango ya kolala pongi te mpo ntango ya kolala pongi ese eleka ntango wana toyebaki te tozalaki bana mike tala bandeko baza kouta na mangomba mosusu ndenge toyambaki mokolo ya yenga esalaki esengo mingi bongo yo oza na kati ya ndako oyo oyebi ndenge tata na yo ndenge alingelaka yo ozolala pongi antuka tolamuka oyo alalaki pongi alamuka vraiment atuna ayeba likamu nini oyo nzambe na biso alingi. Merci maman. Où est ça? Dis.
na minute oyo parce que province ya Kinshasa yi kotikaka bamama te parce que mosala omonela yango pasi yango alingaka te négligence na kati na mosala oyo akotelemaka ntango yesu kolendisa bamama koyebisa ye akoleli na mosala oyo uta bomwana azalaki penepene ya mama mwilu donc nalobaka témoin oculaire epai ya mama mwilu alors makuluzu ya nkolo po ete na bika namadikebana topesa ye mbote yala te yala muza ya nsimba papa simo nsimba yala te yala papa simo yala yo mama basili koyamba ye bana bana na ye na kombo misato ya bule okombo ya tata ya mwana e tata molimo sana merci mama. Mama oye oye mama oye oye aya mama kamwita wanga oye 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 koya Angarada wale misona mie Ebeso di ebeso Biento sana zambe la biso Zambi la biso za wape Nakaya wezeka Soko kende o soko kende te Soko kende Soko songa o soko songa te Soko songa
Bamama oye! Nasolo bamama liboso bolibi tapato ye leta. Lelo mukolo na biso mukolo ya misatu. Mama toloko bosa na bake mukolo na biso. Lelo mukolo ya misatu bamvwala misatu. Bakoko na biso bayoka pasi. Kati babosa na mukolo ya misatu te. Anapata biso nyonso papa timotimba okiangana. Bakoko bamama bapapa. Bamvwala nyonso. Napata bamoni. Napata mama nyonso papa timotimba okiangana. Yasolo to bana bolingo mibeko misala. Mamulongo alobaki na biso. Biso to tozate batini bino akolobani. Batata balobaki bolingo mibeko misala. Na papa bamonaki. Amangulika wa pasi motimba okakangami. Ate na lisabe tozili. Amangulika ni manukumba. Buku moi balema kiseko kina makunyoka ma atia kitu kama datanga mbite kunyoka mawana kofina mawana njala kubala makamwana nyoto na moya lelo mukidi mudimba maiko samaya wangaye jati na ya solo na mama leo mkona bito sola na batambi ya papa sola na batambi ya tata na bito olingo mibeko misala kola misati era ya biso papa timotimba mutangani ayebino lelo bamama ya ngai baza kwana kisasa mukili mudimba bakowuta wapi biso tokoyamba bango baya putu baya moi lele wana ni ngomba bisa ezalaki te eloko moko ezalaki te kasi mama mbulu alendaki te na manyoko na nguba na kwanga pondu bayambaki na biso na moya lelo bato wana bamonaki lingomba papa timotimbango ekungami mokili mokimba tokoyamba tozala bana bolingo mibeko misala liboso akokoma wapi santele nkamba bakozongawa na yango wana papa bamama lelo mokolo mama muli makambo eza ebele soko ototi te ndenge ezalaki oke na bilanga na yo okokima mbangu biso tolobaka limbabizampe limangu antisiko yekoma oyo komona nyonso wana ototi mokolo misatu te ototi te makambo nyonso ya lopasi na bamama boyaki kala tozoti matei tolandi bandenge mama ateli biso bolingo mibeko misala oyo nyonso bapesi biso matei tolanda bamatei wana bolingo mibeko misala yango toya kosangana bamama akambo eza ebele ani tokolanda te tolanda matei bandengo oyo nyonso bamama bapesi biso lelo mokolo ya misatu papa mumambanza atoli na ye eza yawo ndenge tozokolobela tozonga ndenge ya kala kala ezalaki biso bamama mbongo ezokota biloko ezokokota kamba azokolia litendele azokolia sandele azokolia na moke wa tozwaka tofungula maboko tozonga ndenge baleki awa makambo nyonso ya kitoko soko tozonga na ndenge wana kamba mikolo nyonso bato bakota sandele mikolo nyonso bato bakota litendele ababangu malongo bazalaki mikolo nyonso lelo mokolo ya misatu mokolo ya mine litendele mingi bilanga tozonga ndenge tozalaki liboso wana toleta ntango ya mokili mobimba apasi motimba oyo bakangaki ye batunaki ye
mbango ofundi ngomba oza na mbongo aza na mbongo te aza na bato bato banyani bato banyani ngai ya solo tokosa na mokolo ya biso te olingo mibeko misala mama tokende mosika te mpona boyaki kala tolandi materi tolandi nzembo maboto wana tupesa maboko tata nzambe nzambe abotanaka mutu na ye te pasi no tozalaka ayebi pasi na biso nini ezangi biso nzambe abotanaka mutu na ye te nana konyimayima totika konyimayima totika kosalazala mabe tosimba mosala tata nzambe ndenge bakoko balekaki pasi bamonaki bazalaki na bibilio biso mpe tolala na pasi bango nyonso bapasi motumba mutanga wakoloba wakotinda awaje mosala ayebi nde kofandaki mosala nza mbota papa elekaki otonokota na misala ya makasi ntiza misase na dolari okopisa na dolari te ondenge okopisi kaka oaza na mbongo yatya ozotonga nkamba ozotonga misie na makambo nyonso ya biso bamama ete bamama ndele ezalaka ngomba atiaka biso maboko te osoko tozozonga nsima pete mama ngulu soko yekoki yesulisobe biloko ezokota te mbongo ezokokota te tokobaki na ndenge nini na ya solo bamama tokokenda mosika te tozonga ndenge tozalaki na motola tozokozwa totonga toleza tokatela toyokani toyokani nayebi mama ateyaki bino olingo mibeko misala okenda mosika te te toyaki boya biso malamu topesi biso mbote biso mpe topesi bino mbote mingi na kombo ya tata ya mwana ali mosala mbote niwo bana mosala na biso toyokane
Kilo,